Votre attention s'il vous plaît. Cet élément est en lingala et en français. Contactez-nous pour savoir s'il est aussi disponible en la langue de votre préférence. Veuillez aussi noter qu'il est en audio uniquement, dépourvu de ce fait d'image originaire. christequality.com. Les cieux sont à la portée de votre main, juste par un simple clic de la souris. Évangile-éternel.com. Conservation et partage de l'évangile éternel. En collaboration avec l'homme de Dieu, le Dr Jean-Pierre Moubenga, vous propose de suivre cette vidéo pour votre édification spirituelle. Tous les enseignements du Dr Jean-Pierre Moubenga sont disponibles sur christequality.com/jpmoubenga.html. Bonne édification au nom de notre commun Seigneur et Dieu Jésus-Christ. Amen. Jésus-Christ, après avoir entendu ce discours, ils eurent le cœur vivement touché. Et ils dirent à Pierre et aux autres apôtres: Hommes frères, que ferons-nous? Pierre leur dit: répondez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés, et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Amen. Nous allons relire encore les actes 22, verset 16 que nous avons lu hier. Et maintenant, pourquoi tardes-tu? Lève-toi, sois baptisé et lavé de tes péchés en invoquant le nom du Seigneur. Amen. Nous pouvons nous asseoir. Tangoto Zaliko Kamata Lisusu Place Tosukaki Daniel chapitre 6. Totangi verset 22. Mon Dieu a envoyé son ange et fermé la gueule des lions qui ne m'ont fait aucun mal, parce que j'ai été trouvé innocent devant lui. Et devant toi non plus, ô roi, je n'ai rien fait de mal. Amen. Est-ce que vous allez ne sengo ya koyoka loba nzambe? Amen. Ce que vous allez ne sengo koyoka loba nzambe. Betela no nzambe maboko makasi. Nzambe apambola yo na mwa tango moke oyo tozali ya kokabola lisusu liloba na nzambe. Amen. Je crois que tozali kosolola tozoteya tozolakisa bana na nzambe, bana na Abraham, bana oyo baponamaka avant que mokili eyeba penza kokelama, kasi babotama na mwasi pe mobali. Pe nazo rappeler que tango botami bongo okomi yebaka te eloko ekoya kofongola yo ezaka mateya ndenge tokopesa ngo boye po elakisa yo makambo yo yebaki na mutu na ote ke kasi oyo nzambe asalaka pona yo. Nde tolobaki ke bato oyo wana, bato oyo bazalaka concerné na liteya ya solo, bato oyo nzamba koki ko permettre te que bamemama na lokuta ya bato ya mokili oyo kino Yesu akoya. Poete soki omemami na bato ya lokuta ya mokili oyo Yesu akuti yo okokende lola te.
okeli felo. Et tolobaki que tango Nzambe aponaki Israël na se ya moi, atalisaki que Israël na poni yo po kesana na bato nyonso baza na kati ya mokili na se ya moi. Israël lokola libota akesana na mabota nyonso eza na se ya mokili. Eza ndenge moko na ekelesia. Tango Nzambe aponaka ekelesia na ye, atike ekelesia o ya solo. Atsal abengaki ekelesia po ekelesia ekesana na beglise nyonso. Parce que beglise nyonso ezokomona ezali lokola bikolo. Et il faut la motone sengoto soki ozoka liloba oyo ezokesanisa yo na bato basusu. C'est pourquoi tolobaki que nakati na liloba wana tolobaki que bato yo bakombo na bango ekomama na makolo ekomama na se moi te ekomama avant Nzambe akela mokili. Or ndengo fandi wana so babi kanisa na no ndenge ozalaki avant Nzambe akela mokili bongo na yo ekokoma kuna te okosuka na nzela okokata na po okoza na idata moko te kaka mateya oyo nde kolakisa yo eloko ozalaka avant la fondation du monde. C'est pourquoi tolobi moto yo aponamaka avant la fondation du monde soki akoti na mokili akoyeba te ke na ponamaka. Il faut mateya oyo solo ekomela ye pe banda kolakisa ke omoni ndenge oza oponamaka avant la fondation du monde. Pourquoi? Parce que l'ikomi otozote eza na Luc chapitre 10 verset 20 l'ikomi wana elobi boy bayekoli bauti kobenga milimo mabe Nzambe atalisi bango alobi bo sepela te po milimo mabe tosi bino kasi bo sepela po bakombo na bino ekomami na makolo. Nde motuna tomitunaki nde nini yo ofandi na kiti okomiyeba penza ke solo kombo no ekomama na makolo yango nde tokolakisa yo po ozala sur na yo moko ata bakamati yo babwaki yo mosika na mboka moko boye epai wapi oyebani na bato te babandi kowanga na yo balobi oza mwana na Nzambe te ozala sur ozala na maloba ya kotalisa bango ke ngai na apenza ya Nzambe ngai ndenge naza boye kombo na ngai komama na makolo pe moto akolongola yango aza te. C'est pour cela yango wana tozo sakola makambo yo malembe po toyebi ete bozana no bana mike il faut bozo penza mo beaucoup fondement pour plus tard boningana te na mipepe kolobete moto yo wana komama na makolo tango akoti na mokili na nzela ya tata na mama akoyebaka te. Sikonde tobande kolakisa ke likomi en Romains chapitre 8 verset 29 etalisaki ke kobengama ya mwana na Nzambe Nzambe abengaka moto na se ya moi kolandisama ndenge abongisaka avant akela mokili. Kobengama ya moto epa na Nzambe eza lié na ndenge Nzambe abongiselaka ye avant fondation du monde wana na likomi wana. C'est pourquoi totalisaki ke entre mabongisi ya Nzambe avant la fondation du monde na kobenga oyo Nzambe abengaka mwana na ye eloko nini ezali liboso ezande kokanisa makanisi Nzambe akanisaka avant la fondation du monde. Bongo na se ya moi tolobiete soki oyoki pe osukisami ke Nzambe abengi yo yebaka deja ke Nzambe ayebaki yo avant. Bilembo nini ekolakisa ke Nzambe abengi yo tolobaki kobengama na Nzambe moto kobengama na Nzambe elingi koloba ete moto
akoyoka mongongo na nzambe à travers liteya ya solo. Lolenge muso ya nikoloba soko batei maloba ya solo okoyoka ete esimbi motema na yo. Elembo wana ezali elembo ya liboso po obanda koisosolete nzambe azobenga yo. Loko tolobaki ke kobenga ma ezalaka pe processus nzambe akobenga yo me yo pe soko penza ozali Abraham okondima na mbela ya nzambe. Kondima na mbela ya nzambe tolobaki ete okomi dispose motema na yo po ete nzambe asala na motema na yo oyo ye abongiselaki yo avant fondation du monde. Nde tolobaki que réponse wana c'est ce qu'on appelle la foi. Kondima. Nzoka Biblia elobi boyete soki ondimi mbela ya nzambe esuki te esengeli obatisama po obikisama. C'est comme ça que tokomaki ko analyser libatisi ndenge ezali. Elema ya liboso topesaki na libatisa ezali ete libatisa tolobaki d'abord libatisa ezaka moko mabatisa ezaka ebele te ezaka be moko me libatisa wana ezaka na biteni misato mai molimo mosantu mpe moto. Bongo toye koloba ke libatisa ebandele ezali ya mai. Libatisa ya mai ndeko musuza olobaki otenga na sina batisama na katoliko tonga na sina batisama na mpe valor tolobaki elongona 1 Corinthiens chapitre 10 verset 1-2 tolobaki ete libatisi oya solo ebatisamaka d'abord na lilakisi ya solo parce que mokanda nzambe elobaki ete bandeko ya Israël o balakisaki biso modèle ya libatisa avant babatisama na mai na kokatisa mer rouge bayokaki nano liteya ya Moïse mateya ezalaki ebele Pharaon mpe azalaki na mateya na ye nazalaki mpe na basali ne bazalaki na mateya na bango mais moto ya kokatisa mer rouge kaka oyo ayoki pe andimi liteya ya Moïse tolobaki ete lelo liteya ya Moïse eza nde évangile éternel oyo soki oteyamaka na mpeva longo ozwi libatisa na mpeva longo ntango koya koyoka évangile éternel il faut yebake libatisa wana ya mpeva longo lokola obatisamaka na lilakisi ya mabe ya mpeva longo ezalaki libatisi ya solo te kaka ntango ozoyoka évangile éternel motema no soki etutisami eza solo réaction na yo ezali ete nandimi bobatisa ngai etango kozwa libatisi wana nde tolobaki ke il faut kaka ozwa ngo parce que eza na motuya makasi elema ya liboso ya libatisa wana lokola Paul muto atei mateya oyo azongisaki biso na Exode chapitre 15 nde tomonaki elema ya liboso ete soki okoti na mai yeba ete banguna na yo nyonso bazalaki kolanda yo bakotikala na mai wana bakotikala na mai wana bakozala lisusu na makoki likolo na yo te okokoma plus fort que bango ya mibale tolobi ete soki okoti na mai wana masumu na yo nyonso ekotikala be wana na mai wana pe ekoleka libela lolenga koloba ete nzambe akolimbisa yo pe akobosana engi koloba boy soki okoti na mai ya libatisi tango ozobima boy oyibaka biloko ya bato
avant okota nazo informe okotubela yango otubeli okoti kuna masumu nyonso na moyibi esali etikali kuna soki obimi balamusi nzambe balobi nkolo mwana oyo ayibaki mapa ya bato nzambe akoloba nini ayibaki nzambe akoloba nayebi yango te mpo nzambe asa nini abosani Élisée ozolanda ngai abosani nyonso papa elingi koloba akotikala kotangela yo lisusu yango te. Voilà place tozalaki mpona koloba ete tango ozobima na mai wana ozobima mwana abotami sika mpe ozobima lisumu te ata moko. Nzoka tolobaki ke moto oyo na mokili akokomi lobaki nazanga lisumu azali azate yango tolobaki eza likambo monene mpona nini nzambe po yesu nde abotamaka na lisumu te. Bozolanda ngai la seule personne azalaka na mokili sans péché c'est Jésus. Makomi ekoloba bongo c'est que na nzela libatisa nzambe azosala biso ngolu ya kozala lokola ye obimi libatisa papa nzambe abosana alimbisi masumu nyonso ebelebele osala nawe biso toyebaka te osalaka yo moko na chambre na yo na motema na yo nyonso nzambe azolimbisa ntango ozobima batuni nzambe mwana asumuka nzambe alobi te asumuka nayebi te aza na lisumu ata moko te okomi lokola Jésus ye moko. Est-ce que cela n'a ngai? C'est pourquoi tolobi soko bini bongo okomi lokola Jésus. Jésus babetaka ye bakokaka ye yesu yoko longa Jésus yoko bunda benzana Jésus pe obeti lokola okokoma pe lokola Jésus bakobeta pe yo te bakobundiso kasi bakolonga yo te. Nzoka kobima lokola moto ya zanga lisu Bible ebengi yango okobima lokola innocent. Innocent terme wana nde memi biso na Daniel chapitre 6 verset 22 oyo totangi na yebisaki yo deja lobi ete Daniel wana azali elili ya Jésus. Yesu azalaka na lisumu te tango bamemaki ye na nkunda bozolanda nga malamu tango bamemaki ye na nkunda nzambe aza monene frère il faut linga yesu ya évangile éternel et puis omitika penza mema yo po yo amayele koleka ye te omoni nzambe soki azolakisa likambo ndimaka kaka amen papa amen papa même soki esepelisi motema na yo te yo loba kaka amen papa mpo nzambe amayele koleka yo yo aburiki apambapamba oyebi eloko te biso bato twaka mayele te toraisonnaka mwa raisonnement na biso mokuse. C'est pourquoi Esaïe 55 alobi ndenge makolo eza likolo kozleka se ndenge moko makanisi na nzambe ekeseni na makanisi na biso bato. C'est pourquoi ozo yawa pe nazo zongela yo ke kotala ba kityo te kotala ba soki baba nini oyo te biso totambolaka ne moniseli ya nzambe awa ndenge ozomona awa yesu deja azaka na zuwa na bisika oyo aka na zuwa na bisika oyo so yo otia desordre yesu abeta yo merveille olanda ngai yesu atuta yo mpenza abeti yo yesu atutaka boyebaka yesu betaka makasi mpona koloba ke yakawa fongola motema na yo mitika nzambe amema yo liteya eteyama epuis mateya na biso toteyaka lokola bamagistrat te omoi nde na oteya boye omoi nde na oteya boye
na te lo na d'abord sur na mateya nde na kote yo ponza mbati ndingai mais yo soko moni verset o ezotelemela maroba na ngai okanga monoko te tout na ngai awe ezalaka makambo question réponse moto abangi soko te o comprendre te o soto le moniteur clair te o tuni motuna et puis bakopesa yo bien pour Saint-Esprit azalia amen bongo Daniel babwaki ye na libulu ya nkosi ndenge Yesu bakotisaki ye na liwa tango bakotisi Yesu na nkunda Yesu penza akufaka na ekulusu penza boyebi nde Yesu akufaka bolumbu boyebaka akufaka bolumbu to akufaka na lingwanda you get na lingwanda yo na lingwanda to bolumbu penza ya boy kilote te su kilote te bolumbu soki ba oyoki mutu alobi lingwanda neti get azu zero donc lingwanda te su kilote te bolumbu penza tata mobimba batie na ikulusu bolumbu papa Yesu akufaka ni et pona koloba na oke d'abord ndenge azalaki wana na bon moto boye ayokaka soni na bon moto po nde na boye mukolo boye ba bo changa bolumbu c'est anormal c'est une normalité bolandi mais ezalaki public Yesu akufa te que net muto azaka na chambre na hôpital batuni bato bondole na babi asa kufi te Yesu azalaki na nekulusu na ngomba pona nini po bato nyonso bamona ye bato baomona ndenge makile ezotanga bato baomona ndenge ezonyokoma zoka pasi ayoka pasi te azokata motema Yesu akata motema publiquement bato nyonso bamoni akitisi pe motu esili bayebi ke asali ni akufa publiquement moto akufi bato nyonso bayebi ka akufi la ndanga malamu tango eza mingi te mais nayebisa ke nakotikala kozala presse te akufi publiquement bato nyonso bakomona ye baye kosenga ye po bakotise na nkunda moto asengi ye ke bokabela ngai papa pardon lokola lobi po akufaka mokolo bazalaki koprepare saba fo simbango simbaka bongo avec le temps kozwila ngo baboye bebele donc Yesu akufa lokola saba ezalaka mokolo nini samedi saba ezalaka mokolo nini samedi koyebisanga te dimanche ezalaka dimanche te ezalaka samedi dimanche ezalaka mokolo ya liboso ya poso mokolo ya liboso dimanche mokolo ya suka samedi sikoyo Yesu akofaka avant mokolo ya suka eyi koloba akofa vendredi bozolanda nga malamu alors sikoyo mokolo ya sabata na kati ya Israel moto akoki ebembe kofanda na nzete te bozolanda nde baye na poko kosenga ye lobi eza sabata bopesa kaka tokende okunda ye bake kokunda landa sikoyo bake kokunda Jésus get mama Nicolas yete na ibisaki ke na soki aye na otona na kaye na ye problème ezate lobi tokotona ka kaye papa yo pe na omona kaye te yo faut la savoir modèle kaye ndenge yuke kazawa na zokoma kitoko na mama baokoma alors moto akufi bandeko na ngai ata bino moko akufi ozwi moto ozotie na mabele po bango bando tia bato na mabele te ke otia mabele bandosala banini na bango bazotimbola bamalita na bango lokola bagrotte na mabanga batoboli bien après bakotisi moto
sikoyo eloko ekamwisi nga abi moto asa akufi botie kuna kasi botika apola te ole batika apola oyoki babangi babi tozwa libanga ya monene tutia po abima te soki bakomprenake moto oyo akobima eze ozolanda makambo naloba bongo ebembe baotiela yango libanga ya monene ya yesu a bien il faut ozala kaka na jésus soki oza na jésus papa bisika nyonso wanokota balobanga yo yokake batieli moto libanga monene bamama neti bino bokoko tindika libanga wana te donc il faut kaka bato moko basoda bato force nde batindika libanga wana batsuki te balobi soki totingi libanga yango moko libanga mpe koki kolongwa totia na basoda bakengela yango mpo moto alongola libanga wana te batie na libanga na basoda bongo mokolo oyo yesu azali kosekwa tanga na Matthieu chapitre 28 awa nazolobelaka baefe ya liwa me nakolobela baefe ya liwa nazosimba mpe lisekwa po bazalaka mapasa liwa na lisekwa mpe batambolaka kole. Matthieu 28 verset 1er na 2. Après le sabbat. Et c'est bon aniga. Oh bozo la nelitangite. Nalobaki yesu akufika avant le sabbat. Nakata lilita lekisi kaka sabbat. Bongo awa mokolo lycée kone babi après le sabbat. À l'aube du premier jour de la semaine, Marie de Magdala et l'autre Marie allèrent voir le sépulcre. Yokasika. Voici, il y eut un grand tremblement de terre. Car un ange du Seigneur descendu du ciel vint rouler la pierre et s'assit dessus. Son aspect était comme l'éclair et son vêtement blanc comme la neige. Les gardes tremblèrent de peur et devinrent comme morts. Est-ce que vous l'avez dit le Camboy? Frères, sœurs, Sokyo Kotina Maya Libatisi, Zamba zo réalisé liwana ye. Nzoka Mayuana, naïbsa Gyolobike. Mai wana ifo la mai oyo eza naturel mai ba créaté neti liziba okeyu okati mwa liziba moko awa osali mwa mai na yo to zu mai na bassin to otie mai na kopo kutunde penda na satana ye moko asekaka bato batiaka na kopo wana bi bazoba azoba ba comprendre ko kopo ozu penda kopo ozotia na mutu boye yo ata kutu basokolaka bato yo kosokola mutu kana mai na kopo boye osokomi mpe soki okoti ozo réaliser liwa la Bible dit ozo réaliser liwa batambolaka melongo na lisekwa donc kaka signe bazosala boye mobimba okoti mobimba fo sokola mobimba tango balamusi boye lisekwa yango même mokolo ya lisekwa moto ya ndimi kokufa na Jésus il faut ayeba ke Nathan tango yo libatise commission innocent
Et commission sans l'issum. Et ce qu'on lui paye l'ongoli masumu no nyoso. Il a été épessio statut mosus. Okokoma lokola Daniel. Okokoma lokola Jésus. Nalolengete yokama loba Daniel. Daniel alobi Yahweh atindi mwange na ye. Aye akangi minoko ya bankosi. Yango wana bankosi basalinga eloko te. Mokolo Jésus azose kwa nakati ya nkunda. La Bible dit un ange du Seigneur descendu. Omoni mwange oyo Daniel azoloba wana. Nde mwange oyo azana Matthieu chapitre 28. Mwange azokita. Pombo toi seko. L'ange descend. Mwange azokita. Soki mwange akiti. Tremblement de terre et foueza. Il faut aussi me dire tremblement de terre et salima kasi. Tremblement de terre. Après tremblement de terre nini? Mwange anyati. Bongo alongoli libanga monika libango bachela ki bagarde. Na bagarde bachaki ke babate la libanga. La Bible dit bakwei lokola batu bakufa. Nalingi koyebisa o boy. Omoni vi na yo ndenge zawana. Yebaka ke banda kaka okufaka. Banda okufaka epai ya Adam ya liboso. Ndenge tolobaki ke tobota makana lisumu. Yebake bakotisa na nkunda bazipa be libanga. Yango nde salaka oyo yo bengaka blocage. Donc moyen takalisaka bazipa libanga yo okende wapi? Okotika la bekunati. Okobanaka ko balukaka na kati na lilita no wana. Oza na lilita yo zo tambola ozo kanisa na zambo to na bomoyi. Nzambe azotalona ba ange na bato mozo mona tala mokufi oyo. Mokufi. Parce que Adam tango aliaki mbuma Bible elobi ka akufaki. Est-ce que vous avez entendu? Nakufaki teke akufi peza boye. Te akufi na molimo menanzoto azotambola. En réalité ce qui nzamba tali alobi tala mokufi. Akamati pe na mwasi na ye parce que yepe atang batuna ke babi yo sali boyende ni alobi mwasi. C'est que mwasi asakufaki avant. Donc ba onyo zo bale basali ni bakufi. Basangani nzot c'est pourquoi tobota makana masumu po mokufi asangani na mokufi bakobota muto na bomoy baboti bakufi donc biso nyonso tozalaki kobota bakufi na bakufi c'est pourquoi na makomi tango Bible lobaka ke diabulu atambolaka na sima na ye na séjour de mort séjour ezarabisika lokola boy. Donc, séjour de monde de monde na lingala boloba bisika na bawei. Bisika na bawei ko comprendre ngo lokola ba catholique na ba to mosusu teo ba comprendre te. Il faut comprendre que bisika na bawei eza bisika nyonso bato na bomo bazate. Donc bandaka tata Adam zalaki na mwasi na ye. Bango nde ba bandaka penza bisika na bawei. Po bazaki bakufi mibale baboti bana na bango bakufi ba bisonyo so bakufi na bakufi verset na tostolobela ke banda Adam kino Moïse liwanda zalaki koza nini ko régner, c'est-à-dire mokilo mobimbe zalaki séjour de mort bisika ya bakufi na bakufi soki oyoki mongongo na Nzambe ondimi yango bakotiso na mai parmi biloko yokosala ete okangola mape omona vie na yo échanger eza libatisi. Parce que na kati ya libatisi non seulement que bangona no bakotika la kuna mais yebete libanga oyo ezalaki ko freiner yo tambola te bakolongola ngo. Moi je pensa kokita. L'ange de l'Éternel c'est la présence ya Nzambe. Ezande nguya ya Nzambe eko simba yo. Yo komona ngote parce que Nzamba zaka molimo bozola na ngai.
Nzambe azalaka molimo. Mazotalisa makambo yo po yeba makambo nini esalemaka sans komonono na miso boye. Mezo salema soki ondimi. Libanga oyo ezo bloqué makambo wana. Bakopikola ngo penza batindiki yango na moto te na ange. Ange azalaka molimo amononoka na miso ba moto te. Me bato yo bafandaki wana pona kobatela libanga elongwa te yo tikala bloqué. Tango mosusu eza noko na yo. Soko noko azaka mbolombolo ya butu afandela libanga poete yo obima te. Soki kaka ozwi libatisa yeba ete mwanja kokita bango bakosala ndeni bakoko ya makale-kale. Amen. Bakoko malokola batu bakufa. Amen. Po batikela anja asa nini alongola libanga. Soki alongoli libanga yo kobima polele bisika oyo yo okoma na note okobanda kokomango. Baporto yo ezalaki kokangamela yo ozokoka kofongola te ekofongwama liboso na yo. Amen. Pona nini libanga balongoli batikeli yo nzela polele pweto obima na malita pweto obima na malita. Et il faut yeba boy tremblement de terre tango esalemaka awa bino boyebi tremblement de terre te po boyebikelango nano te. Tremblement de terre esesala wana kisasa botala on a télévision te. Quand on va trembler, c'est-à-dire la terre qui tremble. Mabele, zubang. Or mabele banga kapambate. Mabele banga katango nzamba kitaka. Ata ba tremblement de terre ozomona wana. Ezalaka nde malendi sezaka elobeli nzambe. Nzamba zotalisa ke ezana mokolo yo nzambe akoningisa mabele oyo. Yo talande so na sote bo na sentir mabele za e fandingui nzamba posa ngona ba fondement nzamba ko ya akoningisa ba fondement wana okoyoka ndenge mabele ninganaka ekoningana pe ko panzana osola na ngai tango ko pasuka eningani elingi kaka kolobete bato nyonso babimono ko makasi natangelo likomio etango so ekoza la passe mais ekopesa ye okomona ngomo apolele par la grâce de Dieu qui est ici. Apocalypse chapitre 6. Frères, sœurs, atoza sœurs, kobanga ka no ba verset ya Bible te. Omoni Bible mobimba na sa bisako que so lokola ondimi ko za Abraham. Bible mobimba za ya yo. Okokufa te sans comprendre Bible. Oko comprendre ngo nyonso nzamba ko la kiso yango. Amen. Ko forcer na ndenge na yote. Balobi boy. Nazotanga Apocalypse 6 natangi na verset 15. Les rois de la terre, les grands chefs, les chefs militaires, les riches, les puissants, tous les esclaves et les hommes libres se cachèrent dans les cavernes et dans les rochers des montagnes. Et ils disaient aux montagnes et aux rochers, tombez sur nous et cachez-nous devant la face de celui qui est assis sur le trône et devant la colère de l'agneau, car le grand jour de sa colère est venu et
Et qui subsistera? Nakati ya Bible, batu ya nguya bato minene, babengaka bango pe bangomba. Nalingi kolobele que awa eza lelote. Eloko to sangiao, eza ya lelote. Eza eloko yo kosalema plus tard. Ezali bofongwa miya so tondanga ya sambo. Ekoya sima ya biso konetwama. Metango ekosalema ekozala ko confirmer Mateyo tozolo balelo. Mateyo kolobete suka ya mokilo yo ezali. Nzambe akobebisa mabele oyo. Akopanza ngo pe akobrûler. Et awa makambo ekobaluka. Makambo ekobaluka. Bato batombwama nzambe akokitisa bango zolanda makambo na loba. Bato yo bakitisa nzambe akotombola bango. Makambo ekobaluka. C'est pour te dire que tango nzambe zoloba ke akoningisa mabele. Non seulement mabele, akoningisa pe makolo na mabele koningana. Elingi koloba ke nzambe akobongola makambo. Bato ya mokili bazana mbongo ebele, batiake like na mbongo na bango. Pona mbongo na Yesu ko sakani akokangisa yo. Na mbongo na Yesu ko sakani akotindelo bato pe basali yo mabe. Ozolanda ngai? Na mbongo na ye akoki konyokola molimo na yo. Akoki pe kuangaje na mosala zo futa yote. Okei ko funda ya futi mbongo na ye basali ye pe eloko te. Ozolanda makambo na loba? Bato ya mabe bakoki konyokola yo. Bakoki ko salo mabe. Mais yebete soki okangami na Jésus ondimi libatisi na mai nzambe azo yebiso ke d'abord na ndenge ozali na ndenga molimo ako changer vie na yo okokoma makasi koleka banguna na yo mais okozala pe nelikete mabele oyo nzambe ako changer c'est-à-dire elike ya bato wana nzambe akokweisa yango nzambe akopanza elike na bango même kaka ndenge ozaboy yeba kaka banga nzambe bato bakosolo makambo pe baluka koboma yo okokamwa ndenge nzambe akokotela yo ozanga mbongo me nzambe akotela yo akonfondre bato wana. C'est pour dire que luka nzambe akomisa yo innocent parce que moto na ndenge na ye akotikala kokoma innocent devant Dieu te. Okotikala jamais koloba na nzambe nzambe nazangi masumu nzamba koloba moto alokuta. Mais soki omitiki okoti na mai ya libatisi otubeli masumu na yo nzamba kolongola masumu nyonso. Ata batuni akoloba ete mwana oyo azana masumu sute nyonso na sina limbisi na bosani azana ngo sute. C'est pourquoi likomi elobi nani oyo akofunda baponami na nzambe. Ozolanda makambo na loba nani oyo akofunda baponami na nzambe. Nazosukisa likomi wana nani oyo akofunda baponami na nzambe. Romains chapitre 8 toujours. Na baloma makako na mwambe verset 33 34. Nazozongela vana tanga moto akosote moto yo abotama sans lisumu azate moto akolaka sans lisumu azate ngai nasumuka ye asumuka biso nyonso tosumuka mais po okoma na etake obimi sans lisumu kaka libatisa na mai. La seule possibilité penzambe akobatela yo kasi ko ndenga zoloba soki obimi kuna zamba lo bibu qui accusera les élus de Dieu? Nani akoki kofunda ba nyonso ya nzambe
C'est Dieu qui justifie. Nzambe nde azoloba solo pe azopetola. Yo kama kama mibale. Bafundaka moto. Satan afundaka moto epa na Nzambe soki moto wana aza na lisumu. Ozolanda? Na mokanda Zakari tomoni yango. Image ya vision moko Zakari amonaki. Amoni moto souverain sacrificateur azana bilamba mabe Satan ake kofunda ya tala. Tala moto na yo. Tala moto na yo. Soki ozana masumu bakofunda yo epa Nzambe, Nzambe pe akopiniro po ozana lisumu. Yango nde Nzambe azoloba babi nani akofunda baponami ya Nzambe po Nzambe ye moko nde azosani nda azali kolongisa moto, azali ko justifier moto. Mais na place tolobela ki appel total c'est que avant après prédestination Nzambe azobenga moto. Mais Nzambe azosuka ka ko benga te azali pe ko justifier moto. Wana to komona osima. Si ma justifier moto azali ko glorifier. Mais awa déjà babimiseli biso déjà terme ya justification. Balobi que Nzambe nde alongisaka bana na ye. Abimaka lokola avocat ya mwana na ye po alongisa mwana na ye. Est-ce que cela na makamona loba? Akotalisa kete bino bozo funda ye na mabe. Ngana sina limbisa mabe wana nyonso esila. Donde aza na mabe eza sutute. Alongisi yo. Kolongisa ma eza na bongo tokomona ngo pe na ndenge moso plus tard. Mais na lingi kaka kotalisa que nasi seli combien zolo baboye moto kofunda yo lisusu azalite. Abi qui le condamnera? Nani akotia bango na kati na baloto? Christ est mort. Bien plus il est ressuscité. Et il est à la droite de Dieu. Et il intercède pour nous. Est-ce que Bolandi Makamboy? Tala mukolo zokota mai wana. Dès zokota bangona na yo batikali kuna. Masumo etikali kuna. Yo obimi innocent. Elingi koloba ete lokolo za innocent moto kofunda yo lisusu azate. Soko moto aye noko aye ote bondoki ndoki aye akokuta na nde na Nzambe. Amen. Nzambe nde akobanda kolongisa ka yo. Nzambe nde akobanda kolobelaka yo. Akozala avocat na yo. Est-ce que vous avez na oloba? Ozana posa avocat kotan mai ya libati si okozo avocat. Paye ofele. C'est Dieu qui justifie. Tozo kende kosuka wana pona lelo. Pona kotali sete ndeko nyonso azala conscient ne tamboli na ye pa ndenge tozo tambusa lilakisi oyo. Possibilité yangoyo ya yo kokoma petwa pe ya yo kobatela mana Jésus. Pete azala molobeli na yo alongisa yo moto akoya boya fundi yo ke osumuki Yesu atelemi alobi ete ngai nazo déjà place na ye. Est-ce que zolanda pona nini po moto yo andimi akufi na ngai na nzela ya libatisa na mai pe okozala invulnérable motoko simba yo azate. Verso lobiete bosimba baponami na ngai te ekotambola na yo bipai nyonso kozala. Parce que okozala moponami na Nzambe pe mopakoli na ye mopakolami na ye. Tellement likolo pe sans Nzambe merci. Normalement samedi faut aussi sac avant peut être dimanche tozana tongo. Eza bongo te. Tellement loba na Nzambe merci. Loba na Nzambe merci pona tinaya bilaka kitoko mabongisi malamu. Merci d'avoir suivi ce message et que Jésus-Christ vous bénisse. Si vous avez une question à l'intention de l'homme de Dieu, si vous voulez que l'homme de Dieu prie pour vous, si vous voulez vous confier à l'homme de Dieu, ou si vous voulez tout simplement bénir l'homme de Dieu, contactez-le directement si ses coordonnées sont disponibles depuis sa page. Sinon, contactez-nous et nous lui transmettrons vos préoccupations.
N'oubliez pas de faire un tour à notre page évangélisation pour voir en quoi vous pouvez vous rendre utile à Christ par cette œuvre. Que Dieu vous bénisse tous. Amen. ChristQuality.com. Les cieux en un clic de la souris. Évangile-éternel.com, le site de l'évangile éternel. Christ et Quality Fondation, équilibrer la manne ramassée dans le désert de sorte que chacun ait un numère.